Bande Kobalandi ya Radio Télévision Nationale Congolaise. Les deux tous mon colami ça tout est maman Bossani. Vandana. Ce que qui j'ai quand ma maman baza ko ça va défiler. Baleki et la qui c'est que les deux tous ali mon colami ça tout le 22 août l'an 2012. Et ça toujours émission Nabino Masolo ya ba maman. Masolo ba mama et appelé Masolo pe ya ba papa. Ce qui maman azali, papa azali. Ce papa azate, maman ko zalate. Ce papa azate, maman pe a ko zalate. Ngaite ezalinde le roi des rois, éternel Dieu de tout puissant, vidjem koulou wa ban vidjem koulou, o ya salaka ezalaka ka be bongo. Mais liboso na bande émission na ngai na komisa ka nzambe na ngai. O kombo ya tata mwana peli mon santo amen. Mokonzi na bilaka na l'équipe ba kufina loko mokote. O bazana na hôpital na l'équipe bangote. Obaza na bloko na liki bangote kasi kolala kolomuka ezakande ngulu na yo le roi des rois éternel dieu de tout puissant vidye mukulu wa ban vidye mukulu apesa katala kate simana ku misanza melanga iboboto na kolo nzambe ezala bisika nyonso tout bino bozwami ezala toujours émission na bino masola ba mama ezala ka tranche na kata tranche to bonlanga na ndinga potoza batu ya langue nationale to komisango masolo ya ba mama ne ba papa na otiko lwa okasi kasikoyo me mama sikoyo vanda mwenga na vanda kitanga vanda na kitina yo tika linuka basani tika nanu kombo na maboko mama kiti wana ezali ya yo vanda kitoko nendo vandi boye bongo sikoyo oyoka nini lelo mama na bane bele koko na koko koko na ba koko ebele likamuni tozala ngona ko bisayo nazali ngai mokote naza toujours no yanga ya mikolonyo so mwana mama we bi bien mais pona ko pe combo et je na répète ba muso ba bi combo te ba mona ka ikaka mais yobula ni combo ne ko mwana mama bobo tona bonde ko mama esengweza esengweza la te mwana nzambe toujours a connaissé amen mwana mama weekend le ka ki bien très bien merci mingi mama merci yaya comme on anga Jackie Chako diala na hendo diala ana hendo moi ce qui toka mboko bambiaka ba mère ote tote o comprendre hein boula na boukwa l'état ko sala ko tala komi ko sa te parce que bozana kokoso bongo lelo mama caméra na biso ya radio télévision masola ba mama etambolaki etambola to ke lo kukundolo ya biso mwana mwasi na ko ko monete ye mongwa ko ko mona ye ah bon tala ye siko tozo ngana no na peche mo benga ya kasongo Alex biso ndenge kamere tambola ki na shiko kalonga bipendo na tata mpasa Jibril ba ngumi bale bolingwa fourmi to reno kundola o ya biso invite a lelo na ina producteur na ye ay bisa nga ndenge nini abongoli makambo te miso yokaki mato epe ko me biso to yokaki mais auditeur na biso bato la na biso ba téléspectateur na biso ba yokaki angote peche mo benga ya kasongo la kisebiso elenge mwasi Aye bisa biso ndenge nini akoma denga zagna denge akoma. Kemsa na komo nona. Kona nga bisia. Kona nga bakisa na kombo ya Beatrice. Oui. Il faut mi monjoy. Na ndenge na msa na kosa la donc alias Beatrice. Alias Beatrice. Bon siko yo msa na wuno zo sala. Msa na sala ka ya kuyemba na sabia artiste. Oui, artiste. Alanga nzembo. Oui. Liboso na zaki langa nzembo ya mokili na yemba ki bongo na pembeni ya tabule kwa tabule kwa tabule ya artiste muneno ya boka la biso kwa kwenye mokatike wana aningisa mokili mobima tisi kwa zo ningisa kala banzembo na tisi kwa yoko sila te bongo bazali ba mit epi bako za kwa ma tikali irremplaçable nzamba sala inga ngolu ke azo angaya na zaki mwana mkie na ba 20 ans mona inga kuyemba pia sepela inanga na kendai kuyemba kuna pembeni na ye kuende na zaki pe formation ya musala yango abimisa ki don o ezaki na kati nanga kuna kisanga kuyemba donc sikoyo na komi kuyemela nzambe kuna kutana na Yesu tangu na zaki kuyemba nziki ya mukali kuyepe abenga ki ngai asoyo na ngai na yo ki kubenga mana ye epi nalandi sikoyo ne a permettre ngai na yembela ye oh natango na ye so vrai nzembo penza oyo penza oyo ningisa na mokili nzembo ni po na ye wana zaki na mokili nzembo ni oko koyeba yango nayebi yango na bosani te betelanga na buke ezali nzembo oyo
batuming ba ebiti lelo eza kobeta nzembo ya Marina. Ezali nzembo moko enisa penza epi nzembo ngo na zo ba témoignage mingi ba jeune mingi ya epoko wana ba ba boso ba mona jeune fille na ba. Pepo ba age na bango a kenaki a abimi kosala musala ya ndengo na pembeni ya ba kulutu. Nazoi ba témoignage mingi ba jeune mingi ba epsa inga a partir a wana la to mona kio tant to mona kio to décider vraiment ya réussir bien na biso na ba ba bibara ki na na commerce na ba ba kenai ko luka ko yemba na ba ba sala ki boye donc ça que moi j'ai mis et moi je m'aurais c'est pas ça mais chaque fois na yo kakango donc j'ai mangé à Marina au domaine de Misaki à part Marina tout ça qui banze boebele na table car na bon moi na na papa table za la ki nzembo ya bourmoukwe centimètre fou moi la paix allo Paris yango et bana ki mingi te parce que Marina a azipaki mingi ya banzembo wana mais banzembo moko vraiment qui tote si kona ninga ngo mingi kasi betana na muke ma dako ba bekiza yo ko betra Marina si ko longwa na ko imbela mokili ko sepeli si mokili mingi si ko poni ko sepela ba ya yonzambe mais si ko bisa bi me na mokili na o izali na mokili na no Marina ba yo ko iza yo penda mi solo la moro do di Marina. On a la gâche à moi, à mon candia. Marina, constant pour nous, on va mourir. Constant dans les mystères, à Chopio. Michon, on l'a couvert si sola, sola. Micolo, mi batteri, mi allora. Marina, Marina, Marina. Ne vorrions presto un conga. Marina, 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 ne vorrions presto un conda. Oh mia bella amore, non no, minacciare, non vilenci o minare. Oh no, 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 no. Oh mia bella amore, non no, minacciare, non vilenci o minare. Oh no, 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 no. Bravo! Non, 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 non. Les Kambango ezali ya kukutana na Nzambe puis témoignage dans sa colba. Dans Onyoso. Nazaki na Los Angeles, les Kambango ka moi, ezaki mu promoko na ina posa ko bimaje na tika inga mona ndavu. Nazaki kota libosa Hollywood moye. Après na yoko yoka na motema na nga Nzambe abandi ko sola na ngai. Alobi na nga ozali mona na ngai. Abandi ko rappeler nga dinga mama za ko mabiso na église ko sambela ko kende ko yeba to yeba na ngiki atandi biso boye na ba sœur na ngai alexi biso ba nzembo nzambe le to leka biso na église to yembi to yembi alobi omoni ba mikro msusu rena bon ke pe ayaka ko te na fonga bi na kanisi évangéliste wana fonga bi na bosalité po etika na vraiment na mémoire to rena na cousine na ngai kota la ko ka matea. Niwana et c'est pas ça que le moko boye na moment na za ko comprendre te na ibisu tout place na za laki le na ko la buka na pano ko parler à langue après na ko ko parler à langue paye bana na moti siko yo na cousine na pe bana ko parler à langue siko tout temps to vive mon ori to zolo ba mi ko pe le ki ba mbule le ka na Los Angeles ndamba a rappelé ngango et mon ko moko boye ki na ngona yo lo ba ki za ki langue ya lona donc sa yimo na nga na pona yo siko na lingi o sale langa. Na bina sana ndeni kona na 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 ndimi na poser question kana kacha motema na bina nga obogene ou koni sa tu après nga la ko be mayo na nzira o nga la ndi o tambo basa na nzambe o ba yebi makabo ne nzamba sola ka bazo ye ba ki ezali ka mo solo ta mo nzamba ko tana mo na je na ki pe 6 mois plus tard na ye ko longwa na Afrika na tika na ki na na Paris na ye ko kuta na mobali na nga. Justement, pour 6 mois, Ezaki Tango, le temps, il y a les États-Unis, puis il y a l'Europe, pour tenir les États-Unis. L'Europe a amené la papa Bana,
Baramoko ali pe kozwangai alina tokeyi na mon kere ka pla nzambe pou deja lobai nanga alina sa lelai e zo ki peta ngo mukende za la kata ngo ebele pou na konsoso la goma ki kota na kati na konsulo la mama nzambe wana siko na kota ki bana mona mi bale na mona mi bale nde na zo ki même message appel makas na ko kene na please et là monsieur touche inga tusuna ke ngo sambe la lerna kufisi ya na nga mwasi et ça n'a pas si mingi na koma tango surtout ko akufele kona na poto akufa ki na mboka loko na tika ibango na mona ibango le susute na koma tango surtout ko mitu sa ma souci ko lela na butu nde wana na ko tena na bité na ki ne pas nzambe na ki na église na ko sambe la et puis bon ça fait 13 ans na fa na kati église na butu na ba pasteur ya bien ba toki nga ba katra ki nga ba ba sa nga ba délivrance ma bonne délivre la sahane na ko tambo na lilo ba mais na ndima ki te ke nzamba ko nusa nusu na kati na musique ko question za ki na ndenge na ko ngo yema na musique oui na ko meka ko sela nzambe na zaimo sela nzambe servante de dieu na do sala na za na église o na za na responsable na pa pesa na responsabilité ya église moko ya ba américain et za planté partout na na Mikili. Oh moko mi baleza na Belgique, moko place na fanda ndenga na dire chaque église wana. Bon na kanisa sikute ke na koyemba na lobi bona oyemba na nzambi na kora na za kuforme bana kupona koyemba kusala nzambi na prédication na matea kukamba ba bilenge kuna za na ministère ya ba bilenge kusala musala osto basana nzambi basala ka pona ndenga nzamba pesa ka bango kalate ndenza mba iko so na nga makambu ya koyemba tanga so ina nga alodi sikoyo na kubema yo na France apesana na ba directive o pena France kuna na kula ba ko na ku kutsanisa yo na bato oyo na ko sanisa yo na bango pona kosa na musala ya koyemba na kamwe parce que après 13 ans na ve ko kaza sute bana ba botami ba koli na ko ba tata nene nga lobi ya nga si na makambu ya koyemba boye pe na tosaki na kene na France na kota ina producteur na ngai lolo mutima tokuti epe na biro afandi likambo ako kamwa alobi na zaliawa ça fait 3 mois na zwa message ya nzambe na zo kapi artiste chrétien voilà e bakite na zali chrétien na ibi abinga na sela kaba chrétien ngape na komi na bi justement na zali chrétienne na sela ka nzambe na pesi epe ba na témoignage bona la kisi ke na zamo sai na nzambe ko ala convaincu ali bon to banda musala donc nande nzamba soyo na ina travers mama na ina nande nzamba soyo nanga to ye pe to kutani ali to bani pe musala sika ko comme le bala bon siko na koma na bana 4 ni dey basi na nouvelle mwana mwasi kaka moko liso na ngai na bala mibali misatu basoda na ye kwani wazo kengela ye pesa baza ko kengela basoda ko kengela mwasi na bango siko zo manda ba ko no yipsi ko na mboka makolo ni atela mboka ba koko na yo makaisi no siko za na una politeur na yo na kina politeur na nga ye mkaza ko memanga pa oui ko ga musu ko za na mboko na ye ko yi ko sala promotion ya album oyo ya kosu ya nzambe komo na ngoni komo na ngo amour fou love komo na boso oyo na bimisi nzambe a permettre biso to sala c'est ça oui mais oui mais ba na nzambe na ngoni Ezabaza combien de titres? Tozali awana 10 titres. Oui. 10 titres to banaki na 7 misatu tozali ango amour fou love souffrance au pouvoir na pris pour moi tozali ango pe na swahili. Loko amboka na biso 4 langues nationales. Ki swahili, kiluba, kikongo na lingala. Na lingala. Siko to ngi pe to embaka ba minoko surtout parce que za minoko na biso. Tozali bana mboka moko to kabula ba minoko te. Il faut toyer barapé minoko surtout et ça la ca bien pour na cause la bien intégrer dit to bali na souffrance au pouvoir ezali thème moko et ça pour expliquer couper sa courage na ba oyo bazo vivre vie moko ya souffrance ya ya pas que tout est possible à celui qui croit so quand même na nzambe au terme na mabonde li et puis aux élites on a yé parce que mi ba bonde la base la ratango te azo bonde la bikole le ki epele au côté par exemple na vie Joseph azelai combien de temps Jacob ba noko li 14 ans na noko na yé mais tango ezali na ma père tango ta souffrir et puis so côté mi kaka fidèle na ndi nzamba zo asa koloba akusalela akomema yo tina pouvoir ezali
na maloba moko makasi et puis ezali na connaissance de tout, ça veut dire que oyebi nini oza koloba ezala malamu o vivre pe souffrance pona koyeba koloba na moto et pe aza ko souffrir. Nanti mwasi ya libala par exemple azomona pasi na libala na ye mobali azokonyokola ye ou bien mobali pe ya libala parce que pasakaka basi pardon mibali mosusu pe bazwa kosouffrir na mabala e kaka mabala te ezali ba situation ebele. Sikoyo mpona kokende koyebisa mwasi oyo obi yika piko bamusamai na miso telema bondela soki yo oyebi pasi wana te maloba no ekozala te pele yango na maloba oyo eza makasi na koloba nayebi mpe souffrance na connaître baepreuve na vie nanga mpe et nzambe apermetaki nazokumisa nzambe mpo apermetre na souffrir. Bato mosusu bakanisaka souffrance ezali eloko moko ya mabe souffrance nzambe asala yango yesu ye moko mpe apasaki na souffrance ovoir en tout cas nazokonseye boyoka nzembowa attentivement ndenge nini maloba nini eza na kati motamoto azo se retrouver na situation na ye ya difficile et puis conseil ya makasi oyo nayoi kona ta sete ezali kaka nzambe moto arevele yo nalobi après avoir cherché dans la prière après avoir demandé sa grâce donc après que na bondeli après na lukiye et puis na tuni ngolu ate yo fana calme bible lobi c'est dans le calme et le silence que viendra ta force. Ezali na psaume 37 ezoba na biso garde le silence devant l'éternel et mets à lui ta confiance il agira. Nous sommes ezoba dans le calme sorti kali kimia au fond na yo ozosalaka oyo kokosala pour que bondela ozotiena ma bondeli nzambe moka ibindenge nindi akosala ke obi mapetango na ye oyo akoba sikoyo sacrifice akobimisa na souffrance. Ba ndeko na biso artiste oyo bazoyembela mokili balingi mpe nzambe ata bakoti te mbe na remarke balingi nzambe bazomona baza choke te bazosepela et puis nazoka bango ntango soki bazoyemba bazotanga mpe koma nzambe eloko namoni vraiment eloko nzambe asali ezala païen ezala chrétien bongoso balingi nzambe ekamusinga ntango akalenge eza vraiment problème enge eza na koseka na kotola mais sikoyo respect moko ekoti na mama nzambe nakasi nzambe aglorifie kombo na ye mwana mama belusele alobi azalaki koyembela mokili sika azongeli nzambe na ye azalaki tan na ye biso tozali soko sambile kaka ono du père du fils de notre père Jésus Christ lobi na tongo manekita olobi boni ngai te belusiel mama oyoki ye moko alobi etape nini apasse mpo lela akoma ndenge oyo voilà oyoki lisusu nga nalandi ye bien toli moko apesi bamama biso bamama toyiningaka kokende na bana na baeglise te orke ata yo olobi o bana baleki ebele bandoencadre bango nini na eglise mais baencadre bayarape ya bana omona otiki bango na ekodimi na bango bake kosambela mama memaka mwana na eglise oyebi tina nzambe apesi yo bana wana te tindaka bango mpo bakokola na kobanga nzambe lere yo ozotika bango na ndako yo oke na yo baretraite na yo yo moko yo otiki bana oyebi na mobali oui mosusu oretraite ata un mois yo otiki mobali ndenge nini otiki bana na yo ndenge nini kambaka nzela ya nzambe eza nzela ya nzambe nzela libala na yo mpe obongisaka lelo oyo tokomi rentrée scolaire yango yo koluka ndenge nini omemi bana toko 10 na zando owo oyebi na ndenge nzambe nako ekomi mikolo oyo olotika ata bango ke bavanda okeka na liste ya bakai te okomema bango nake kosomela bango minifo bamona ke yo oye na ngulupa na yo na zando bana bazosufri na moi ya mikolo ndenge moi ebandi boye oke na bango na zando osombeli bango biloko miyibi mpe bazoyiba na bana osimbisi yo simba sashe na yo moyiba botoli mwana eloko bokoya koloba nini mabe okoloba basali nga mabe mama belusiele wana ndenge tozongele pa belusiele ndenge atiki makambo ya mokili akomi na nzambe na lolo motima producteur na ye o andimi aproduire ye na ndenge nzambe mpo nzambe ayebisi ye ke eloko nyonso eza na ntango na yango oyo tozosala oyo nzambe alingaki tosala teatre
Yo tinda kaba no basala ka kindumba bani bazo tangisa bana na bango bana basiba ko ba ministre bana ko ba basiba ko ba PDG ba commerçant taminene ba maso zo tombola mboka la bango oya yo bana otinda kaba ba ke lufika ka batata ba droba ma batu non n o n zambo pesi yo bana mkolo ko pesi opinition ha mobali ba pesi yo otosa mobali oyo oyo kalika mali yo mbala ke na musala bike ngai na ke na musala Otika na bana, batelanga bana nga malamu. Yo bana bazo kele kumbikusala, kumaka butu butu. Yo do bomba bana bango, papa za kwe bate. Papa sutu kaboye, kak bazemi na bazemi. Bana nza bapese mino, bapese bazala ba etage, bazala bana te. Me yo zungolu, nza bapese yo bana. Bawo msusu bazwa konduka ye butu moi. Bazo luka bana na manzela nyoso. Me yo bapese yo bana na yo mama. Batela bango. Zana na bango olandaka nde evolution ya bana na yo otuko bwa ka bana pamba lelo belusiel ye wana mama na isuka zo sepela komadon aboti abali kuna na poto allo papa tabulei otozo pesa papa nzambe mkonza pambole pona basi boni olisa ko yemba moto yo azana producteur na ye lolo mutima nzamba pambole papa parce que zo na bamba zo mona passe ba producteur ezandenge wana te vraiment hein Bana basi bazo mona passe ezolo oyo abiso pe papa da les nyoto collecte basi nani grand-père oui bozi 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 en cadre bana basi toujours bana basi mais na moni pe bangonyo se bakomo sa lango hein bangonyo se komo sa lango o moni confiter confier za bana basi bana basi bakomo yemba oui si même bien za basi oui ou raison za bana basi ba nani fali le popa za bana basi donc bangonyo se to za bana basi Bande que l'Indie Radio Télévision Nationale Congolaise, le va sortir cette émission. Maman Chakponga, c'est que l'Indie Kamulabana, et ça l'a bien dit. Ah, maman, vous m'avez dit ça bien. Il faut autant encadrer Abana, maman, encadrer moi, rentrée scolaire, yango yu. Banda ko tala mbana bakozonga les trois bakozonga les trois tam so bi o bi mukolote bana bakozonga les trois septembre na classe Oso sokoli ba uniforme akala. Oko do fi oso ni sababu. Baketi akala bongisa bila ko na bango nyoso. Ezate mwana kizoke de classe suki mabe ya mibale okata ka bango suki te manzaka salite te mama. Bongisa bana na yo rentre scolaire yango yo mwana ke ne bo peto na classe. Aya la bo peto mama. Talaka bana na yo ba uti classe. Ato ye kolate luka ya na yo bango ba kontrola ka ba kaye na bango. Pour abana na biso lokuta peleki a côté na classe était ayo kosoke na outil classe hein merci oui ezaki masolo ba mama mama na bana ebele koko ba koko ebele bino nyoso tu banda likoloti na se bana nanga bana na bino nyoso tu banda likoloti na se ba koko nanga ba koko a chaque biso nyoso to bike bana basi ba kenena classe mokonzi ministre ya habiter ya beta ka sete pona bana basi bakendeke na classe yo mama mercredi yo to tikibino mercredi prochaine ezali kaka rentrée scolaire bongo yo zoma na mwana mwasi afinga ka batu atosa ka batu te tindaka yalu ka batu silina moto ezali ka lisusu o kone dabana bino asalinga na mana bino pona nini mama songi to bana ko tanga na bakombo na bino ba mo bezo zongsa mboka na biso Congo démocratique na sima ezali bino na tango livre lembe kabla zo tra bike bana basi baka na classe yo zo zo bana basi na sima ezali ki wana Esta bi pete bute bwa iboke banka mote mama ba na zeli fondatrice presidente ya lutte contre la VS bule langeza mbuko aleta koma burgomestre bomwe ba mbula langa Namo Kolumbola.
Bon anniversaire, maman Zama Mukunda Pamulayo. Merci, Mingi. Nous sommes fondatrice et présidente de la lutte contre la VIH. Nous sommes fondatrice et présidente du groupe La Sagesse, le cas Lelo, na RTNC2, et pas na Bisokak. Où y a Liboso 1, où y a 2, Lelo à 17h, Fongolo, où y a Bisou 2, où y a Bisou Boy, na théâtre. Tous les autres, là, t'as toujours ma main. Il faut tout qu'il n'y ait qu'avant. Na pese merci na équipe technique Mobimba oyo muto monta ke émission ezali mama Yida toujours moi si muto filanki ezali Chiko Kalong bipendo na Jibril tata mapasa bana nanga donc ngana tanki sa bana nanga ba saka musala yo so to esbana note ma wa plein zamba kutu bana pese ke osala bango eloko nini e na zali fondatrice présidente émission en bref na zawapi